Sarah Tola omesana ko rappeler koloba na la baronne star ayaka na mbongo yo oza na mbongo te la baronne ayebisaki yo reve na ye faut azala na mbongo ebele toyoka awa biso nyonso te la baronne ntango abandi media reve na ye akotambola na ba sœur na ye. Reve na ye un jour ayebana. Wana reve na ye. Lelo oyo ayebana akoma icone aleka oyo ozoloba star. Sikoyo alobelaka pe reve na ye. Akoma enseignante. Du premier mai 2024 jusqu'à le premier octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. A enseigner n'eglise donc a enseigner yo tango ako enseigner pa mama Olangi ako enseigner pe yo. Na oyo aza na Afrique du Sud mwana mwasi azoloba na compte ya Tortue Ninja yuma wana. Mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Sarah o Ghana musicien boye toyebana kala tobanda kotyango kate toyebana kala mais la baronne tomonaka bayebi ye kala hey. Dans la baronne tomona ye na ba actes tobanda na watawa tomoni ye na bana oyo akatisa bango ya prince bato ebele basangameli ye na nsima na ye ntango la baronne aye bango tu bapanzani. Tout d'abord yo moko ozala dejà fanatique ya la baronne ya makasi sikoyo lelo oke loba ya star alaka boye mbala boni o rappeler que la baronne ali vraie star de toutes les façons a passe etape wana ya koma icone donc autrement dit ba oyo basilaka lisusu te. Azala na media azala te, akoma enseignante akoma te, akoma mobange akozala kaka mpo ya icone. Icone mystique mysterieux. Okoloba faut la baronne avandaka na Congo, a voyageaka ba première classe, akitaka en tout cas. Maman Ngebi azala star omonaki na ba voyage boni to na histoire oyokaki na ba voyage boni ba première classe boni. Mama Ngebi kutu lelo aza icone. Oyebi yango bien yo. Ntango ozolobela bato mosusu okoki koloba, okoki kolobela mpe la baronne, me tikaka na komiyokisa mpasi. Star azanga mbongo, star boye azo souffrir na poto. La baronne banda banda na media bato bamonaki kaka ata toro ntango akendaki na hôpital atyelaki biso bracelet, "Je suis malade", non, "Je suis à l'hôpital". Akomaki mpe tomoni bracelet. Donc yo moto olinga kobenga bato ba insensé, ntango ozobenga bato ba insensé, yo kosala erreur te wana, droit erreur te. Soki obengi bato bazoba wana, okuti na droit ya erreur. Mais ntango ozobenga bato ba insensé wana, droit ya erreur te. Mpo soki osala erreur, okomi neti wana problème na motu, parce que moto odétectaka bato ba bainsensé. La baronne amonanaka oyo oloba sikoyo azosouffrir to motu wana poto, ntango aotala la baronne, ayebi te azosouffrir te. Motu wana Afrique, ntango aotala la baronne na image, aotuna soki sarango mikolo aza na problème nini, mpo bango bameli ata agene, bazomona kaka bien. Sans gene, baomona kaka bien. Surtout na moment oyo la baronne aboyi madofolo classe, esala mpasi aobetaka classe, fo esala mpasi ko yango kezo babiju, bachaîne tosombaki na Bruxelles mpo teka, olati yango to na kingo. D'après okanisa tokoloba nini? Olataka babiju te, tokoloba otie na kingo mpo olakisa baclient. Yokanisi motu atekaka na pavillon 5, gloire à Dieu, mpe zando batongi yango lisusu. Motu atekaka na pavillon 5, mais zando wana nde batongi yango kitoko bongo, il fallait batonga yango na Maluku. Zando ya kala balingaki batika yango eyala lisusu zando te, eyala sikoyo monument, mais balingaki banda kotiaka désordre wana. Ah, bosala kaka bosala. Yo sikoyo tala moto atekaka na pavillon 5 babiju, soki alati yango na kingo, bokutani na ye, okoloba nini? Ozobenda baclient, keba na miyibi. Olobaka bongo, donc ozobanga la baronne ndenge asigne mikolo oyo mwasi azanga madofolo, pas de lidofolo. Robe kaka na prière, tokomona yango pe te na image. Sikoyo yango moto yoswa yo ota epoto, osombi bilamba te, kaka babiju osombaki te, badigale eyaki nango, waki mpe Bruxelles. Avenue Louise eza yango eh. Nga mpe kuna nalekaki kuna eh. To Sara kalikilaka la baronne ya moninga na yo te, a moninga na yo te, à part kozala moninga na yo te, ntango ozotia bisika bato mayele obeta analyse, opesa bato ba cours, kalikilaka pa ya la baronne, salelaka ye analyse sur mesure, modèle oyo azali, modèle oyo azokende vie ya la baronne na kati ya réseau social eya transparente koleka ya bato presque nyonso balaka na réseau sociaux. La baronne abandi omonana avant yo, pa amonanaka par hasard te. Banda komonana ntina mokolo ya lelo amonanaka. Yo koma komonana kaka na chemise no wana. Mokolo wana olinga oloba bien, biso na Congo nda nde totambolaka totokaka, falo sokisa te. Yo wana besoin ba parfum ebele. La baronne, oui, ndenge azobeta classe ba parfum aya nango mikolo alaka nango deja mikolo azotia. Mais la baronne azalaka deja na basolo ya yo wana te, ya mapeka ya yo rien, ya na solo na ye ya nzoto ya bien, okomela nango na yogourt, ba teton eh, ba tenton elangwisa bato. Sara ovandeli mpe ya bato wana moko moko komolobela bato, ovandeli opesi ba droit de réponse, soki oatake lisusu okalikile moko moko mabe moko nde yo moto obimi insensé, parce que moto aza très mayele aqualifie bato ba insensé. Donc soki yo kaka osali yango ba erreur, donc oyo yo ekomi lokola problème ya moto, l'insensé fait l'étalage de la folie. Donc eya yo moko. La baronne Karine Mokonzi, mwasi aboya madofolo, ndako yo ozovanda lelo ya vanda, aza na ndako ntango alaki nango yo ayaki nango te, ntango yo ayaki na raf 4 etengama, ye bakiti na ye eleki raf 4 na yo. Na Congo voiture bafutaka assurance te, bosalaka nde papier assurance me bofutaka te. Na poto bafutaka chaque mois assurance, contrôle technique obligatoire. Na Congo obligatoire te, ata olobi na ngai obligatoire, nakotaka na internet sikoyo na kotala bavoiture, bavoiture yango moko ekoloba. Alors banga la baronne, mwana mwasi oyo avandaka na capitale Europe, Belgique, Bella Lola eh, oyo aloba Belgique poussière, bafundi ye na Mama Congo, bambila mpe batali video. Abengi yango poussière mais aza kaka wana. Ye te la baronne Carine Mokonzi. Mwana mibale pe apesi ye kombo Philippe kombo roi. Icone oyo ba respectaka na tout les musiciens pe balingaka ye eloko ya bien. La baronne ali bien aimé. Ah. Ntango tokokota aza na empire na ye. Ba fanatique empire eya ba fanaka te kwa la chinoise eya ba fanatique te eza empire. Sikoyo na kati ya la Chine eza na ba fanatique na ba paysans ya na kati ya empire. Eh. Yo nde moto aka na quelque supporter bagangi wa hermo bagangi po bapakati na la Chine te ato revolte oza deja na identite na yo chinoise ya empire ya Carine Mokonzi la Baronne ato deserte ata Raissa Mpungu ndenge alobaka wana donc ntango akutanaka na moto yo wana te wale chinoise ya la baronne te ngai nayaki mwana membre ah ouais walaka na empire mwa wanga na mbala misato lokola pierre ya te soso mpe akolela kokodioko a te mpo papa robo azokalinga soso alelaka kokodioko ok saratola komba tola mpo olingo olongola te okangama na yango mokolo komba alobaki longola eh. Oh. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo, oke kobongisa kabelo, okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoires, osombi ba produits de beaute, osombi ba crèmes na kombo ya papa Robot Leader, okozwa reduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc moto abakisa moto alongola aza te. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc moto abakisa moto alongola aza te. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.